Lelo moko, mieux vaut blesser dans la vérité que tuer dans les mensonges. Nga na simaka so nasali mabe, nayebi ke na mutu na asime orchestre oyo tosoupçonnaki ke basolola mpo bake kokota, baza mpe déjà na orchestre yango. Donc quelque part ezalaki langage musical mpona kolakisa mutu oyo azobenga bato oyo bazotravaille na nga ke boya kokota epa na nga mpo todéstabiliser ye. Napesi ye bango kaka officiellement. Bato balobaka kaka. Nga mpe namona mission moko ya Wenge Maison Mère à l'époque, namona balongola ye mpe na podium mpo akendaka kosolola na patron ya Quartier Latin. Quartier Latin na Wenge Musique Maison Mère, série wana banda oyokana te. Ya mosusu boyeba ye bango mpe te. Ya mosusu faki nabenganaka bango bongo par rapport à trahison basalaki, mpo lelo ekomisa bango mpe na place oyo ekomisi bango, bato bayebi bango mpe quand même. Kote wana bamona mpena ke baréussir nga mpena 100 te. Ale bakomaya kotindela nga bato na baconcert, so nga na oyemba, batindi moto ayeba ofinga o. Imaginez vous, yo likolo ya podium oyemba, motu moko aye azofinga o sexe ya mama na yo. Bato balimbisanga mpona terme. Donc voilà, yo asi musicien mpena nde tolukaka bafani bongo, olongwe na ndako no oye mpo obenga na fani, eza na sens te, eza ata na sens ata moke te. Ale bato bazwi image wana, basangisi na début ya concert, batie na internet. Donc towana Nzambe na ngambu na biso. Bato oyo mpe bayaka, moto asali acte moko boye, oyo ofingi, oyo olobi nde olobi yo asi, bango bazala na badéfaut te to bana baacte ya mabe te oyo basalaka. Bato baleka na batefi, balobaka: "Nga na bien, nga na bien, nga na." Moto okozala bien te, jamais moto okozalaka bien 100 te, ezalaka te. Ofandaka bando olukangi nakoma lokwa oyo yango. Omona bato ebele azalaki na carrière ne ya bien, mais ntango akoma oluka envie artiste mosusu, boza na énergie moko te, boza na savoir moko te, boza na bagage moko te, boza na chance moko te. Yo komo envie na oye, bon, en fait okomi koenvie ye, esali ememi yo nde ti place ememi wana, place okomi ta. Tala sikoyo, po lelo namomona makambo échange na Congo. Donc ekomi on dirait soki bosali plein nde bobeti bien, soki bosali mpiaka nde bobeti mabe te. Bite eza na kosala na musique ezala na bien. Obi wana vie na biso moko ekomoni Jupiter, a grand chanteur azala na Congo, a bamélomane ebele ku bayebi ye te. Bakendaka bafestival ya minene libanda mboka, baplein, alexaka yango mpe na TV te. Kosala bavie ebele, obimisi nzembo, esali bavie ebele, mpo peut-être wana babone ebele, mpo peut-être osala chaîne no kala, chaîne no eumeli, mpo peut-être oyebi ndeni batrikaka na réseaux sociaux. Donc cela ne veut pas dire que soki batali oyo ebele nde nzembo, banzembo no mpe ezosala succès, bato nyonso bayebi yango. Non, bato lokola baKoffi Olomide, bato lokola baFally Ipupa, bato lokola baWerrason, baFerre Gola, baza dana influence ya makasi. Héritier Watanabe, ozomona biso toza bato oyo toya ya mpe na bamboka mosusu bayebi biso nanu te. Bana Kini, bana RDC, botuna ngai nie. Agence Rapide Multiservice ememeli bino basolution mpo na bavoyage na bino. Yoka surprise: Agence Rapide Multiservice ebongiseli bino bavisa promotionnel na mbongo moke mpe na ntango moke. Ovoyage, okei na yo, otindi famille to mpe bana bakei kotanga na mboka ya bapaya. Yoka bien: Agence Rapide Multiservice eza koassister bino na lombangu nyonso mpo na bozwa bavisa ya 3 ans. Toza na visa ya 4 ans, toza lisusu na visa ya 5 ans. Soki olingi ovoyage na bapays oyo: Canada, France, Mexique, Brésil, Italie, Portugal mpe na bapays mosusu oyo totangi awa te. L'agence Rapide Multiservice vient au-devant de vous vous présenter nos différents visas promotionnels pour des destinations telles que les États-Unis, la France, le Mexique, le Brésil, la Turquie, l'Italie et le Portugal. Vous qui aimeriez continuer vos études à l'étranger, l'agence Rapide est là pour vous accueillir. Ozali na posa ya kosala assurance voyage, yaka na Agence Rapide, okosomba assurance voyage na yo na prix ya malamu mpe ya kitoko. Ozali na posa ya billet d'avion mpona kovoyage Lubumbashi, Kasai, Katanga, bamboka nyonso ya République démocratique du Congo, yaka na Agence Rapide, okozwa billet na talo ya malamu. Bonjour ou bonsoir, ça dépend de l'heure à laquelle vous êtes en train de nous suivre. Bienvenue dans cette émission Vitrine des Étoiles, une émission où nous recevons pour vous les personnes qui ont excellé dans leur domaine qui est la culture. Et sur ce, dans cette émission aujourd'hui, nous allons recevoir pour vous, c'est déjà une star, c'est une icône du pays. C'est aussi une première fois qu'on le reçoit dans cette émission Vitrine des étoiles qui est bien et bien présentée par moi, votre présentateur intelligent Bed Yani, le wanted de la presse. Je suis avec mon caméraman ingénieur Cédric. Sans plus tarder, s'il a ce pouvoir-là, il peut ouvrir le champ pour qu'on puisse voir notre invité d'aujourd'hui. L'artiste c'est Bina Filé. Il a en son sein deux albums dans sa carrière solo, depuis qu'il évolue en carrière solo. On va parler avec lui aujourd'hui. Toutes les questions que vous nous avez envoyées, vous nous avez souvent demandé de chercher l'artiste Bina Filé. On est aujourd'hui ensemble avec lui. On va vraiment parler en long et en large. On va décortiquer l'actualité. Parce que l'actualité, c'est son concert qu'il prépare, le concert de la présentation officielle de l'album qui est le 24 septembre au Showbiz. L'artiste va démontrer, va présenter officiellement à ses fans qui viendront du monde entier le concert du 24 septembre. On est avec Bina Filé, Ig, comme on l'appelle souvent, Trangueta. Bonsoir ou bonjour. Bonsoir, bonsoir, Bonsoir. Déjà, il a excellent plaisir de kozala na yo. Totantaki tantaki de phase moyen ozala na yo lelo, tozwi occasion wana, eza plaisir. Déjà, bonne santé? Ouais, ça va, ngolo Nzambe. Santé qui est bien, orchestre qui est bien. Kutu kutu en pleine répétition, tu comprends que nous on travaille, on travaille un peu dur. Banda kutu napesi basincères condoléances na famille biologique ya papa na biso Kwedi, toti koperdre, et puis na famille ya bacomédien nyonso, napesi basincères condoléances mpona liwa ya papa na biso Kwedi. Voilà, kaka ndenge oloba, nauti studio, nazalaki na studio parce que nazotravaille déjà troisième album na nga. Kolonga studio, nayembaka moko ndako oyo tando okuta baartiste bazalaki awa, totravaille mpona préparation ya concert na biso ya le 24 septembre awa na Showbiz. Déjà, concert eza wana, eza lokwa actualité oyo tokolobela makasi, concert na biso ya le 24. Mais sur ce, na remercier bato oyo bazoyede nga, batiki nga te, basali en sorte que tosala émission na Bina File. Namoni son éminence maître Kazi, le péché mignon, Congo uni, en avant toujours, donc le parti divin quoi. Son éminence maître Kazi, napesi bambote ebele. Félicitations na honorable Patrick Mangai oyo banommé désormais membre ya comité d'administration na Ligne maritime congolaise. Honorable Patrick Mangai ya mère Hélène Obonga, napesi yo bambote ebele, félicitations na nomination na yo. Toza ensemble na Igbi na File. Déjà, ozo s'en prendre ndenge mpona kopréparer événement wana Showbiz? Eza sala moke te. Ouais, ya sala monene, ya sala monene. Voilà, je sais que jour yango bato base présenter na salle, tokopesa baoka musique. Ouais, but eza tosala plein te, tosala mpe piaka te. But eza tosalaka musique bien, topesa bato musique bien. Moto akobimisa liboko na poche, afuti billet na ye, aya asepela. Po lelo namomona makambo echange na Congo. Donc ekomi on dirait soki bosali plein nde bobeti bien, soki bosali mpiaka nde bobeti mabe te. But eza na kosala na musique ezala na bien. Donc voilà, mais nayebi ke towana banzembo bato balingaka, towana bafanatique, bato balingaka biso, bakoya etonda nango. Mambo olobi, baplein wana ezaka but, mais plein mpe comptaka. Oui. Mpona la musique ya lelo, ya parmi bafacteur oyo ezocompte. Okoya mpe boye, obeti banzembo ya bien, mais so osali plein te, bakoramasser na internet. Après, nga nasala musique mpona bato baka na internet te, mpo bato baka na internet bamonanaka te, nayebi bango te, nayebi bakomona bango te. Nga nasala musique mpona bato balingaka banzembo na nga, mpo musique eza métier na nga, ezali boulot na nga. En fait, nakosala plein to nasali mpiaka, mais eloko ekoti na poche, bana bake classe, tozwi mpe ya kolia, bamusicien mpe base retrouve na coin na bango. Donc nga nasala yango mpo eza nanu mosala na nga. Déjà nga Obi wana vie na biso moko ekomoni Jupiter, a grand chanteur azala na Congo, a bamélomane ebele ku bayebi ete bakendaka bafestival ya minene libanda mboka, baplein alexaka yango mpe na TV te. Donc voilà. Neti nga nde nazwi beaucoup banda positionnement ebimi, nga nazwa yo te, eza première fois nazwa. Fona poser mpe quelques questions sur album Positionnement. Ere nazwaki temps wana ya kovanda, ya koyoka Positionnement, nayoki inspiration ya banzembo wana eza incorporé na intelligence moko boye ya makasi, banzembo ya kitoko. Mais eya na bato mosusu bakritikaka banzembo na onde. Soki na ngai natuna, d'où tu t'inspires ya banzembo wana? Mpo soki banzembo lokola bamaprière, banzembo lokola baréalité, banzembo lokola bachemin de la vie, eza banzembo moko boye osentir ke mayele eza na kati. D'où tu t'inspires? Nasinspira na nature et puis na don Nzambe apesa ngai. Babilo mosusu eyelaka ngai, nafandi kaka, yango mo eye. Donc soki olobi ke bato bakritikaka, c'est normal, l'homme de valeur a toujours été critiqué. Donc bato faut bacritiquer nga na baart na nga, mpesa mpe baart oyo eza ya valeur ti bazwaka temps ya kocritiquer yango, mpo bayoka yango. So bayoki yango te, bakoyeba mpe te nabimisaki. Baye basala critique ya te. Bacritique mosusu mpe yaka bien mpona kokolisa motu. Bacritique mosusu eza position ya motu, ye atikala bongo. Nyonso yo osala ya ondima yango te. Omona obimisi nzembo ya par exemple na 10 000 commentaires, omona 10 000 commentaires wana kaka yo moko bien deux personnes boye botie commentaire ya mabe. Siko 9888 wana bango tu yo oleki bango na batoi. Voilà, fo oyebaki critique eyalaka kaka wana esila te. Mpo bagrand prêtre oyo baleki nga kuna boulot oyo, bavie ebele na mboka oyo basala mambo ya danger, momonake bato bakritikaka bango. Pourquoi pas nga bakritike nga? Eya normal, voilà. Album Positionnement eza déjà na une année, plus d'une année sur le marché, si je crois bien. Bilan nini yo moko ozosala? Album etambusi biso, tobeti baconcert ebele awa na ville ya Kinshasa, tobeti baprovince, tobeti Angola trois fois, tobeti Afrique du Sud, tobeti deux concerts, tobeti Uganda concert moko, Duba concert moko. Nga mo nazalaki na Paris, nasali quelques concerts na bafrère oyo baaccompagne nga kuna, nasali bashowcase. Tobeti balubumbashi, tobeti Likasi, tobeti na Noki kuna, eza province na kati ya Angola, eseka kutu bacongolais bayalaka te. Puis awa na Congo tozobeta na ville ya Kinshasa, kutu koloba te. Donc tobetaka vendredi, samedi, dimanche, vendredi, samedi, dimanche. Baproduction ezoya kaka. Déjà le 10 awa toza na Hotel Invest, 50 ya Karibu, tokobeta susu wana. Et puis bato baya ebele le 24 septembre na Showbase, eza présentation officielle ya album na biso Positionnement. Ndenge olobi kobeta, mais à part kobeta, bavente nango, bavente en ligne na streaming ezokende nini? Mpo osala mpe baCD, tokozala tala mwa idée ya bachiffre te? BaCD na nga, natekango mbala moko jour kaka album ebimaka. Nateka CD na nga de 100 $ à 2500 $. Donc bato baosomba sur place. Nasalaka baCD ebele te mpona kokima piraterie. Tokozala na idée ya bachiffre no oteka baCD yango? Ezala te, lar ezalaki mo ebele, nakokoka mpena koloba ngo sikoyo te. Puis ça date, une année déjà depuis ebimaki. Et puis na baplateforme. Plateforme ya réseau sociaux, mpo lelo yango ekoma vraiment yango na internet nde eza na makambo. Après tozala penché kaka kuna te, tozala no penché na musique oyo eza no réel. Okosala bavie ebele, obimisi nzembo, esali bavie ebele, mpo peut-être wana babone ebele, mpo peut-être osala chaîne no kala, chaîne no eumeli, mpo peut-être oyebi ndeni batrikaka na réseaux sociaux. Donc cela ne veut pas dire que soki batali oyo ebele nde nzembo, banzembo no mpe ezosala succès, bato nyonso bayebi yango. Non, tozalanga no na Congo awa, toyebi baréalité. Lelo boso otangi 3 4 artistes oyo baobeta, oyo banzembo na bango ebetaka na babar, na baboîte, na baconcert, bato bayebi yango naa na kati. Mais par contre eya mpe na bafrère mosusu babimisaka mpe nzembo, omoni wana internet esali mpe bavie ebele, mais omona yango boye sur le champ eya te. Ndenge olobi bato baotrike, parce que na musique na biso mpe bato barekokaka mpe na bapratique wana ya komatisaka bavie, babiloko wana. Ayebaka yango te, na oyeba kaka mpa na bino bachroniqueur na bachroniqueuse. Bino bwana maîtrise ya makambo yango nde bolobaka. Nani oyo asaleli Google Ads? Nani oyo atie barobots, asombi bavie? Nga mpe nayebaki na ngango te, mpo nga asala mpe maintenance te. Donc naa na maîtrise ya makambo wana te. Namona kaka mpa na bino na bato mpe mosusu baleki biso na mayele, oyo bakɔtaka na baréseau sociaux ya bato, na bato mosusu mpe basombela bato bavie. Bango mo lelo bango mo osano seke nzambe boye ebimaka. Ngam nasombaka kutu bavie na carte na ngai, ti esala ya bavie ebele. Donc voilà. Mais moi, de ton côté mpe na orekoka nango te, to bato mpe bayela o te? Nalinga kosala yango kutu te. Nga nalinga mambo esalama naturellement. Nzembo na nga Grâce eyada na plus d'un million. Nzembo na nga Grâce, album eya na une année, donc omonake nasali 1 million moko boye naa na esengo nango. Nga na banzembo mosusu wana ekende mpe ba 1 million déjà, mpo na ngai ekoki. Mais ya bien ali na nafanda te, nasala une semaine sans que nabeta concert, soit awa na Congo, soit libanda ya Congo, soit na province. Voilà. Tobeta mpe lisolo ya réseau. Pire encore, bato bayebi banzembo na nga, point important yango wana. Est ce que réalité tomonaka na réseaux sociaux? Non, pardon, na contexte ya réseaux sociaux susu, ndenge olobi baplateforme et tout ça, oui, bato mosusu eza mpe ya vrai, mpo bana influence koleka biso. Bato lokola baKoffi Olomide, bato lokola baFally Ipupa, bato lokola baWerrason, baFerre Gola, baza dana influence ya makasi. Héritier Watanabe, ozomona biso toza bato oyo toya ya mpe na bamboka mosusu, bayebi biso nanu te. E bato sikoyo bana bainfluence ya makasi wana, donc. C'est normal basalaka bavie ebele bongo, bazala na bastream ebele bongo, baInnoss'B, baGaz Mawete, parce que bamusique na bango ekokende mpe na bahorizon oyo ya babiso ekómi nanu te. Biso toza plus na communauté congolaise. Bacongolais baka na États-Unis bayebi Bina File, baka na Belgique, baka na Londres bayebi Bina File. Petit à petit tokokota bahorizon wana. Donc oyo eza bien, on est mieux chez soi. Donc nde toza boye nde baba, la charité bien ordonnée commence par soi-même. Na mboka déjà tondimami, nde na mboka déjà toya kondima, tokota sikoyo malembe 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 malembe, voilà. Comme toi-même tu viens de le dire que vous allez parmi quatre artistes oyo batangi babetaka baconcert chaque semaine. Bana succès. Bana succès et puis na babar mpo ozobeta déjà, oza mpe na mama mobili, ozosala, tu as une belle vie, osentir la musique, ozokende mpe. C'est quoi ton secret? Nde tokomona Bina Fili devient riche, Bina Fili a du succès, Bina Fili se produit un peu partout. Secret na yo eza nini? Non, koloba riche, c'est trop dire. Na nde organisé. Par rapport oso totie na stand ya Kasi euti na organisation te. Naza organisé, nayebi question nazwi na dépense oyo na kobomba mpe oyo mosusu mpe eza grâce. Nzambe atindaka bato ya bien pembeni na ngai, bayedaka ngai. Nzambe atindaka bato ya bien oyo baoreconnaître boulot na ngai, oyo basombaka banzembo mpa na ngai na baprime, oyo ayebi ke naosomba nzembo mpo artiste mpe lobi azala na souvenir ndenge ayembeli nga. Eza susu bato oyo bakotaka mpe baconcert na nga, bafanatike na nga, oyo atiaka ata vues moko na YouTube na nga, apesi nga mwa centime. Soki batali nga ebele, mwa bandambo wana nyonso wana, tosalaka effort, tozala organisé mpo lobi ata tokufi, bana na biso balobaka toala na papa, bandeko na biso babake toala na ndeko moko boye akangaka maboko te, abandaka kobose. So tolongwe wana, eza grâce. Omoni, so oza na grâce ya Nzambe, makambo ebando oyela, bando comprendre te, makambo ebando oyelo. Voilà. On a secret ya réussite na musique, grâce à Nzambe kaka, mais faut bakisa mpe travail mpe eza na kati. Naloba ya liboso ke travail, après grâce. Faut okumisa mpe kutu grâce makasi, parce que eza na bato ebele balobaka mpe batravailla fort koleka biso, mais so toye na terrain boye, okomonake bango bazala faible, biso tozala fort, parce que toza mpe na grâce. Totie kaka boulot, boulot te, boulot, mais grâce eza koaccompagner boulot, voilà. Surtout ce qui t'arrive aujourd'hui, tous les succès que tu as, est-ce qu'un jour ntango bando ovanda mpe ozalaka mpe na palais na bamateki na bakisenso, ozobeta na musique ya quartier, obando s'attendre nango mpeke makambo oyo ekomela un jour? Oui, na bando oyemba vocal mo depuis ba 2002, ba 2003. Na bando oyemba mosala nakosalaka, yango ekopesanga mbongo. Koyemba na ngai, yango ekomema nga na poto. Miziki na ngai, yango ekosombela nga lopango. Otunaki te avoyawa, oyaki awa ngulungulu. Moi, je m'appelle Bina File, je resterai toujours Ebina wo. Bamaster na ngai oyo toyemba na bango na baseka bakilote pene, bayebi vocal oyo. Voilà, bayebi vocal. Et puis ebele ntango bamonaka mambo ezopesa boye, bakamwaka te, bayebaka jo alada ya prophète. Avi na ye, faut prophétisaka mambo ya bien mpona vie na yo moko. Po toclore na sujet positionnement, positionnement album, ozoconsidérer yango ndenge nini? Otiaka yango na place nini? En tout cas, natiaka yango na place ya bachef d'œuvre na banzembo lokola ba Chemin de la vie. Yango wana liteya nakopesa yo, ndeko: soki baparent baza na makoki, oprofite otanga ebele to ya moke, yo nozwa mayele mpona avenir na yo. Je pense que ti mokili ekufa, bato bando tanga kaka, bato bazala kaka na mposa bake classe, baparent bakopesaka bana bango conseil ya classe. Bada na nzembo moko ya bongo, Chemin de la vie. Naa na nzembo lokola Morgue, kosomba nanu cercueil te, peut-être bolingo yango ekolamuka, kotyango nanu na libulu te, bolingo esengi réanimation. Pardon, koyebisa bajaloux te oboyinga, bakoya nde kosepela, bagange ngai mpo bazelaki bolingo yango ekufa. Bolingo ekoti morgue, ti mokili ekufa, babolingo ebando kabwana kaka. Yando ezalaka na partenaire moko, andolela bolingo ne ebonga, bolingo ne ezonga. Nga na banzembo lokola Grâce, kokutana na moto oyo azolinga yo bien eza grâce, kokutana na moto oyo azocomprendre yo eza grâce. Je pense que mwasi to mobali nyonso na vie na ye, ti tokokufa, azalaka na mposa alinga moto azolinga na bolingo ya solo, moto azoconsidérer, moto azozwa soin na ye. Donc bachef d'œuvre eza na kati ya album nanga, voilà. Mais tomoni na positionnement, bafeaturing ezalaki te. Apparemment ozalaki na posa nango te, to ezalaki kaka idéologie na oyo yo moko nyonso? Ezalaki idéologie na ngai, nalinga nayembaka nga moko, voilà. On va quand même saluer quelques personnes qui nous suivent. Comprenez que nous sommes avec l'artiste But na Filet. Donc on en parle et puis on va décortiquer l'actualité. Je vois Dani Chandou, le chinois congolais, il est en train de nous suivre quelque part. Je remercie aussi toute l'équipe de But na Filet qui nous accompagne ce soir. Il y a CG Imsilulu, je vois Jires Malele, il y a Dropenza, vous êtes vraiment Directeur JS Sambi le Saint. Directeur JS Sambi. Christophe Corps présidentiel. Christophe Corps présidentiel. Patou Bilele, Joël Pembele. Patou Bilele les Palais. Rodrigue Kadima, Jonathan Guilla, Général Toubi Tango Fort, tout ça Belé. Vous avez Belé, Sans oublier Arnaud Wambi, l'homme c'est mon cœur. Arnaud Wambi, Pena Fessi, Bambote Belé, Shadrach Tankala, chauffeur patron. Voilà, Chauffeur numérique. Okay. John Nico, chauffeur conscient. Général Toubi Tango Fort, chauffeur sincère. Ouais, non, chauffeur. Odon Chamala, chauffeur familial. chauffeur yo mutu moko. Na gérard bango te to se géraka. Okay. Bango pe ba gérard ngai. Tu vois? Et dans la vie to se complétaka kaka. Eh, yana tango mona a peu fatigué mais nga fena ki rep. Andimi okumba nga na ba fatigue, ya mso aza pe malade. Mais andimi osalela nga course moko eza kaka mpona mbongo te. Et voilà, soki mpona mbongo mosusu oyo nafutaka bango, soki lelo bake mpe baministre to mpe badéputé bafuta bango 10 fois ke ngai. Eza na bolingo, c'est la famille. Bavieux baza na kati, bamaster baza na kati oyo tokoli ensemble. Lelo ntango tokomi place oyo tokomi, ezalaka esengo kofanda mingimingi na baye yo. Oyebi, bamusicien ebele na ndenge mabe te, lukaka baye ya bango, okuta bango su te. Biso toza mpena na babaye na biso. Bwaka mpe na habitude wana, so okomi na bamaka mosusu, bato bazalaki tout autour na yo bachange na bango. Te te, loba peut-être mpo ozomona étudiant Pichu akomi ozala nanga. Mais na mpe phénomène yango te. Bazala bongo. Non, nga ti lelo so omoni nga, nazalaka na ba Arnaud Wambi, baaka bato nazala na bango depuis baya mpenza, depuis bato bitango fa, bajonathan Ngila, bazabola, depuis baya na bafrère na ngai ya Kisien Suma Tete. Mais nabakisa mpe bato oyo lelo baaportele ngai mpe oyo baza koaportele ngai, bajoel Pembela azalaka na yolo, tonton Babasi na di titre aza na Paris, ya Papi Matalatala aza na Angola. Toza ebele, toza pene ebele. Namoni mpe na depuis. Bodile 5 étoiles aza na Belgique, yaka Belgique, Paris, voilà. Arnaud Kubuyu depuis Kolwezi. Arnaud Kubuyu, batezege Nzanza, Barisi Nzanza, donc bapatu bilele, bablanchard de nga na kaka na bato na nga oyo bayebi mpena souffrance na nga. Tozonga sikoyo, pourquoi je t'ai posé cette question? Est-ce que nous ezalaka tellement très bien structuré? Si orchestre eya na structure te, ekoévolue ndeni? Oma te, toza koévolue, bosala contrat même ya libanda ndeni. Avec tes musiciens, comment staff oyo egéraka yo na bamusicien na yo, na yo moko patron, bovandaka ndenge nini? Tosalaka, tokutani nini, tosali boulot. Soki conseil ezali, topesi conseil. Soki olobi ezali, tolobi. Soki rémunération ezali, bato basala ye mosala na bango, s'il faut topesa bango, topesi bango. Soki mpe mikolo wana ya te, tofandi nzala. En parlant de rémunération, eza quand même baquestion moko boye faut totuna, po dernièrement touta komona bato moko balongwaki mpa na yo, balobeli makambo ya salaire. Yo ozalaka souvent, soki ozofuta bato, ofilmaka, mais en fait ofilmaka, ozalaka na baenveloppe banini, mais bato bazalaki mpano balongwe, babi na baenveloppe wana eloko ezalaka na kati, boyebaka yango te. Ese otoki totuna déjà, toyebi heure mon émission moleka, olobaka ke tofilmaka bango mpo ntango bakolongwa. Te, naloba bongo te, jamais nakoloba bongo. Ndeni ndeni nakoloba ke tofilmaka bango mpo ntango balonga? Ndeni yo oza na bato, faut bando basatendre ke faut bokabwana wana ya langage bato ya mabe. Non, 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 jamais. Nga nako, écoute, nga nakofanda jamais na bando bakandisa ke guitariste na nga moko to chanteur na nga moko, lobi faut tokabwana. Bo nazwaki epwani, et surtout ke bazalaka important nde bazalaka pembeni na biso. Eza kaka façon na biso nde tozalaka, tolingaka quand même toapporte mpe eloko mo ya sika na jeunesse ya lelo, ke musicien so abeti musique, akozwa mwa 100, akozwa mwa 50. So olobi ke bato balongwa epa na nga, balobi ke enveloppe alaka te na kati, ya problème te, baa na raison. Bango balobi mamu na bango, soki biso faut tosala ndeni, faut tocontredire bango? Non, on n'a pas ce temps. Biso toza na concert le 24 septembre na Showbase, toza na préparation ya album na biso, troisième album na biso, yango oyo tozosala ezoya, et voilà. Po totuna question na po etarde te, po bakofuta bango kala te, balongwe mbala moko, badésavouer yango na TV. Yango toyenga tozwa précision, toyeba mpe na kati ya baenveloppe wana biso. Eloko ekosa motu koleka conscience na ye eza te. Ngai baza bato babeti na orchestre na ngai, naa na temps te tosalaka ba droit de réponse. Bango balobaki, ngai naye na contredire, tu vois. Donc voilà, baa na raison, kasi mpo baloba na baa na raison kutu. Donc topesaka eloko te, biso atofutaka te, non mpe tozwilaka bafuta te. Baa na raison. En tout cas, Nzambe apambola bango. C'est un acte oyo so totuni te, ezofaire parler toile, donc toza peut-être ignorant ya actualité. Nde toyebi humanisme ozalaka nango, oza motu moko un homme bon, ozalaka bien na bato, mais un acte venait de se poser dans ta répétition oyo obenganaki musicien na danseuse en pleine répétition. Acte wana eshokaki bato fort par rapport ya koyeba yo, ya komona yo. Et puis nga moni navandi na yo, oza motu moko oza bien. Acte wana esalaki bato bien te. Quelle était la motivation de cet acte? Ba ezalaki kaka baza bato babeta orchestre na nga, bazalaki mpe très important, baapportaki mpe oyo baapportaki. Mais après, bango baponi batrahir biso. Sepele nango te, mais après acte wana, bato bamoni quand même mpo ani tosali acte yango. Orchestre oyo tosoupçonnaki ke basolola mpo bake kokota, baza mpe déjà na orchestre yango. Donc quelque part ezalaki langage musical mpona kolakisa mutu oyo azobenga bato oyo bazotravaille na nga ke boya kokota epa na nga mpo todéstabiliser ye. Napesi ye bango kaka officiellement. Donc balangage mosusu eza balangage musical, mais ekoki odéranger opinion, parce que moto nyonso aza musicien te. Papa moko akofanda boye, amoni olongoli motu mosala en plein podium bongo, eodéranger ye mpo aza papa. Mais sikoyo, na ndenge na biso ya musique, eza nango langage moko normal mpona kolakisa motu oyo alingi adétruire yo na ndenge nsima nsima. Bon, bato oza na bango besoin, bango oyo tolibérer oyo bango officiellement. Donc voilà, je pense que lelo place baza, baya mpe bien. Nga na souhaite bango kaka bonne chance, basala carrière. Carrière ya na makambo nango ebele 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 ebele. Ya mosusu boyeba ye bango mpe te. Ya mosusu faki nabenganaka bango bongo par rapport à trahison basalaki, mpo lelo ekomisa bango mpe na place oyo ekomisi bango. Bato bayebi bango mpe quand même, baleka mpe na baorchestre ebele afa baya pa nanga, balongwa longwa, mais tikala mpe oyebana te. Bato batikala luka bango mpe te, batya bango micro. Lelo so bokomotya bango bamicro bongo, lingo olakisake bauti place oyo bato mpe bamonaka, place bato batalaka. Donc oyo etikali, basala carrière, Nzambe apambola bango. Mais conscience ya moto bakosa yango te. Acte yango mpe tomoni baartiste, bacollègue no artiste musicien mosusu baréagir nango, balobi lobi. Ya problème te. So likambo esalami, bato balobaka kaka. Nga mpe namona musicien moko ya Wenge Maison Mère à l'époque, namona balongola ye mpe na podium mpo akendaka kosolola na patron ya Quartier Latin. Quartier Latin na Wenge Musique Maison Mère, série wana banda oyokana te, balia na baguerre. Tomona yango ate baloko, tomonaki kuna kende, kasi ase justifiaki te, eza lokuta. Mais lobi tomonaki ye akota ye kuna. Voilà. Dernièrement nango totala na spécifié artiste yango alobi nde eza wana mpo osengai bafan no pardon, abi ye mpe nde osengai bafan pardon par rapport acte wana elekaki wana jour mpe bajour ezolanda mpe osenga ye mpe pardon. Na tomelana te, tomelana te. Nga nasengaki bafanatique na nga pardon mpo na acte oyo ezalaki elekaki na concert, mpo na envoye oyo batindelaki nga mpo aya kofinga ngai. Nga na likolo ya podium nazoyemba, mais bato oyo bayebi nga bien bayebi ke nazalaka sensible na soki moto afingi nga. Donc vu ke tofanda, tolia, tomela, bayoluka badétruire nga na bandenge nyonso. Déjà baluka badétruire nga, bayebi ke so balobi nga na koloba, nga na tiraka babale réel. Koloba na ngai esalaka bato bakóma koyina ngai. Ezalaki deya calcul na bango. Alors kote wana bamona mpena ke baréussir nga mpena 100 te. Ale bakomaya kotindela nga bato na baconcert, so nga na oyemba, batindi moto aye boye ofinga o. Imaginez vous, yo likolo ya podium oyemba, motu moko aye azofinga o sexe ya mama na yo. Bato balimbisanga mpona terme. Motu moko afandi boye, yo telemi boye, aza pembeni na afandi liboso, azobaka nga nafanda tika x na ye na nga kutuka tika na ya nga nalingaka ye te. Oyemba nini, afingi, osala boye, afingi. Toza bato, motema kosuka na koréagir bongo. Nde na réagisaki, bato ntango basepeli nango te, nasengi bato oyo basepeli nango te pardon, mais bayeba ye réalité te. Donc voilà, yo asi musicien mpena nde tolukaka bafani bongo, olongwe na ndako no oye mpo obenga na fani, eya en sens te, eza ata na sens ata moke te. Ale bato bazwi image wana, basangisi na début ya concert, batie na internet kosala et voilà. Et puis moto aza fanatique no aya ofinga o te, aya jamais concert no mpo aya ofinga. Donc en gros azalaki envoyé. Oyo nga mpe nayebi ye, aza petite sœur na biso ya Matete. Aza bapetite, tozala na bango, bazalaka na babiso, bazalaka mpe na bato mosusu, mais bapona sikoyo camp na bango oyo bapona. Alors camp wana baponaki bautiliser bango bongo mpo bayebi ke nazalaka sensible na makambo ya bongo. Donc voilà, c'était comme ça. En parlant de ta sensibilité wana, eza point sur lequel bazojouer na yo, bakoma jouer. Est ce que moyen eza te ozomata simo remédia so omoni makambo mosusu, okoma obeta yango ata kara? Ouais, normalement wana raison. Bato ebele, bafabrice Bakala, baisha, baya papi matalatala, bavie nange Héritier Watanabe na bato mosusu nayebi te, bateyi nga se yango. Babi toyebi koza motu, Nzambe na ndenge na ndenge asalelaka motu na ye. Motu to anga na badéfaut na ye na baqualité na ye. Peut-être défaut na ngai eza kozala sensible to kozala direct. Alors du jour au lendemain, naza mpe na bato bapembeni na nga, ba CGI 26 lulu, badirecteur JS Sambi, bazoteya ngai ke non, komaka motema monene. Et puis faut nakomaka motema monene parce que naa mpe na bana na ndako, bana mpe baokola ya mpe na babiloko mosusu bana basalaka. La fois passée na uta voyage na ye boye, efai mabimi na jeep, comprend? Siko nyonso wana ezaka makambo oyo ozomona mwana abimi na jeep, ana permis te, nini te, oyebi kutu te ke mwana akokumbaka. Omoni siko biloko ya bongo mpe oyebi ke nde naka mwa chaud, okosala mpe mwana eloko moko boye. Donc nyonso wana ekomi fo na nakitaka na dose makambo. Moni likambo otali kaka oyo ya bien yake, bato bayebi ke nazalaka sensible, bali baprofite na parti na nga wana mpona konuire nga, mais bazokoka kolongola nde voix na nga na baffle te. Ya importe eza ti lelo na kaka camarade ya baffle, ti lelo na osigné contrat na obeta concert. Donc towana Nzambe na ngambu na biso. Bato oyo mpe bayaka, moto asali acte moko boye, oyo ofingi, oyo olobi nde olobi yo asi, bango bazala na badéfaut te to bana baacte ya mabe te oyo basala. Peut-être wa musicien te, yango naloba eloko moko, yango naloba eloko moko. Bon, nabombi yango kaka. Tobangokaka te, tobangokaka, pesa biso exclusivité na Congo Promo. Naloba eloko moko: mieux vaut blesser dans la vérité que tuer dans les mensonges. Nga na nsimaka so nasali mabe, nayebi ke na mutu na asime. Omoni ka acte wana nde esalamaki, batindi mutu na concert na nga mpo aya ofinga nga ya mbala moko te, ya mbala ebele. Mosusu namoni moko asopeli yo. Concert mosusu elandaki, batindi suka mwa mwasi nga na oyembo, omonaki no abwakeli nga su masanga. Donc bato wana bayebi ke ye azalaka sensible. Nalobaki kuni na okipe na nga bino te. Voilà, omoni sikoyo bato mosusu baza ndeni na ngai. Naloba ni eloko na ngai, naloba ekimi. Voilà, omoni acte wana nde esalamaki, nakobeta mpe kara, mais naa na bamaître, naa na basécurité, to na bashege bantouraka biso, nakoutiliser mpe bango. Bomoni motu wana azofinga ngai, nalati boye, nayoka sango mpo ya ndenge miziki na biso efonctionne, ndenge miziki na biso bato ebele basalela yango bongo. Bato mosusu bakolinga boye, alobi eloko te, bautiliser bato, babeti mutu, basali mutu mabe, bazokisi mutu, donc abomi na mensonge. Ngai na préféré na blessé bato, mais na vérité ke basali abi na file eloko moko, basepeli nango te, aréagir, bato baza quand même blessé, mais Nzambe ayebi ke naza sincère. En fait ke nasala semblant, mais natindi babeti mutu. Ale makila ya mutu wana ekeya mosusu na maboko na ngai moko kaka te, na mitu ya bato oyo natindaki bakesala mutu wana mabe. Donc mieux vaut na assume nga moko mabe na nga to masumu na ngai. Voilà. En parlant kaka ya jouer na sensibilité no wana, dernièrement ozali mpe na concert ya grand frère na oyo Héritier Watanabe na anniversaire na invitaki yo. Parmi baconseil oyo apesaki yo, ezalaki mpe kaka na baconseil wana, apesaki conseil ki oza déjà na succès, ozobeta déjà, donc bato bazoprovoke yo wana, faut beta bango kaka. Abetaki lisolo ya les corbeaux et les renards. Donc ezaka parmi babiloko oyo te faut salela kaka déjà. Tona tomoni considération na neti Héritier Watanabe na anniversaire na ye déjà, esalaki yo nde? Esalanga bien, esalanga bien, sauf que neti na mama mosusu nga oloba bapage mpe, bapage na biso ya bainstagram, ya bafacebook, ekomi oboma mpe musique na biso, tout ça. Omona musicien abeti concert, asali plein, bato baye ebele, baotyango te. Mais musicien abeti concert, bato baye te, bazwi yango, baposte yango. Ntango biso tobimisa bambongo na bapoche, tosombela bamusicien bavoiture, ou to ntango tofutaka bamusicien, ou to ntango todéplasaka, boke mosu Afrique du Sud, boke place boye, boke sala lokumu ya mboka libanda ya mboka, bapage wana etya yango te. Ekoma truc, ekoma na bato na bato nango. Voilà. Yango bala. Voilà, mais bapage mosusu baza na kaka bazela soki musicien. Ou to mokonzi moko ya mboka asali mwa gaffe to asali erreur, bango baye baposte, mais baaction ya bien bakoposte te. Après, toi ba noir, toi ba congolais, c'est ça être congolais. Mpo na ozala congolais, faut na motema mabe. Dire motema mabe premier wana qualité na biso. Voilà. Toza invité bato tous les 24 septembre na événement oyo ya monene na showbase oyo biso mpe tokozala. Soki bapage yango ezalaka mpona kosunga baartiste, ntango na artiste mo nalobaka mpo na nga te, en général toa baartiste ebele oyo bapage ezwaka na makambo na biso, eza bavie privée na makambo na biso ya bana na biso, ya bandeko na biso, ya basi na biso, bakoma kozwa koposte. Ntango sikoyo babilo mo esalama ya mabe mpo na baartiste na bino oyo basala fierté ya mboka na bino, oyo bazolesa bapage na bino, mpo na nini te bobengaka bango, boconseille bango? Kasi ti bino bopostaka baacte wana, seke bopostaka baacte oyo bosepeli nango te mpo artiste asali, seke bino boa sage, boa bamature, boa mayele, boza bato moko boza parfait, boa na berere te. Mpo nini te bozwaka kasi temps ya kolakisa mpe mayele na bino oyo ezozanga mpa bato bazosala baacte oyo bino bomonake bakosala yango te? Bokomelaka bango, mpo ntango bapostaka yango, batagaka. So baposte oyo, batage, donc bayebi page na, bayebi compte na. Pourquoi pas babanda nano na kobengaki: ah, artiste, artiste comédien, artiste chanteur, to ministre to nini, ah, eloko boye osali, mais na qualité na yo to na valeur na yo, okosala yango te, tokoki koposte yango te. Soki osali lisusu, peut-être tokoposte biso, toya page boye, topesi yo conseil, mpo biso oza mpona koprime mambu ya malamu. Ndenge nalobi, bapage yango, bapage yango mpe ezalaka monde, eza na bapage mosusu bacréa yango ka juste mpona kodéstabiliser bato mosusu. Voilà. Toza invité bato tous les 24 septembre na concert ya Bina Filé na Showbase, oyo eza présentation officielle ya album na ye wana. Invité ba Omar Play Lix Mboka, toza invité bino wana, maître José Kilolo, le flambeau de la jeunesse. Page moto asisi classe, baposte ete so moto wana kaka motakalani ebimi, boza nango, bopia biso. Mais dernièrement mpe awa toyokai bafofu yango ebimaki sur internet, il paraît que yo mpe lokwa babimisa video na yo. Seke ti lelo toaka na dernièrement, oye bato yango baa nango, baa na wifi te, bana lukela bango forfait. Nous continuons l'émission avec Bina Filet. Mais déjà après concert, événement monene eza le 24 septembre, mais vous avez un concert moko beta awa le 10 na Hôtel Invest. Oui. Na RTMC. Samedi le 10, naza na concert ya monene mpe wana na Hôtel Invest, sika te nanga Héritier Watana bato obeta wana, namoni plein et puis namoni billet ele mwa likolo mpe par rapport à baartiste ebele ebele oyo mosusu balekileki wana. Donc elakisaka aa na niveau mpena ya likolo mpe. Mais eloko nini osalaka epozala en relation na bagrand nyonso bien? Mposo totie bagrand nyonso ya musique ya Congo, yo na bango bozalaka na de très bonnes relations. Eloko nini osalaka mpo ozala en relation? Nazala na respect envers bato barespectaka nga, nazala na considération envers bato baoconsidere nga. Donc eza kaka respect. Na respectaka bavie, bavie barespectaka nga. Soki nde moto omoni ke yo moko olingi na orespecte nga su te, nazwaka to ya respect oyo na ndo apesa yo, na diminue yango mwa ndambo, parce que nga no toa bahumain. Nzambe asala biso, atinda biso na mokili awa mpo toyokana, mpo tolingana. So yo komolakisa nga ke olingi nga te, toza vrai na nga te, nga mpe nalakisa ke naa na nga mpe vrai na yo te. Uto lokola yo olingi su barespect oyo nga napesako te, bon, olingi omérite te, mpe olingi ozongisela ngango te, na opesa yango kaka su te, mpo nga na bino kaka toa bavoyageur, toyaki nzela moko te, tozonga nzela moko te, tokufa nzela moko te. Vie ya moto edépendre na maboko ya Nzambe, edépendre na maboko ya motu te. Voilà. Tokita vraiment moke mpo tolinga tochite mpe na émission na biso. Bina Fele, quels sont tes prochains défis pour la carrière? En tout cas, wana nandimi nabomba no badéfi yango, mpo nga mo mpe nze nasalaka badéfi contre nga mo. Epi poani depuis na bando nayemba, no nayemba nzembo ya motu te, nakomaka banzembo nga mo. Mais eloko wana inquiétaka nga fort. Namona roi, ezala roi mwa lokuta, mais ezala vraiment solo. Kasi kongo ti donc Nzambe akosala chanteur te, apesi ye mpe na mayele akoma nzembo, abima na Congo, fo abimaka na États-Unis. Poso na le mundele mbesi botyanga na bajournaux: non, c'est un génie, ana belle voix, akomaka mpe banzembo. Mais lokola toza awa na Congo, donc bino bolimitaka bagrâce ya Nzambe. Donc bomonake twana bato mosusu tomonaka a maçon, a menuisier, asu soda wana normal. Mais siko soki komi kaka na tu abi na file. Lokola aza chanteur, azala mpe compositeur te. Non, na bongo. Mais elingi oloba te lobi to lobi wana naosomba nzembo te. Nakozala kaka na posa mpe ya banzembo mpa bafrère, mpa bamaster misusu. Toyeba nazalaka na Rodrigue Kadima Rodriguez, aza parolier, aza artiste oyo aza na label na nga. Bientôt tobimisa nzembo, toyembeli na ye. Nakosenge mpe banzembo, namonaka mpe banzembo apesa bato ebele na Congo, asalaka mpe basuccès. Jour na okóma na besoin nango, naosenga yeke: "Rodrigue, nalingi nzembo, pesanga nzembo." Mais grâce oyo aza nango ya kokoma banzembo, nga mpe naa nango, parce que nasala nini? Nazwa ya ngai na etufango nanu kaka mponaki osomba. Non, mokolo na osomba nzembo, nalobaki oyo nasombi. Sinon, félicitations pour ça. Pour ce retard dans l'album, on aura positionné à plus de 18 chansons. 17 nzembo nakoma nga Yo moko. Moko. Nde na boye nakoma mwana baba, ata mwana baba ezali kaka mwana. Nakoma motema nanga vraiment, mpo nini osalinga boye? Lashaka banga, mpo nini onyokolinga ye? Augustin Kuchi na Mwanda, mwa ntango nalaka na orchestre na biso na kala déjà kuna. Ntango tolongwe naye na nasali album na nga liboso, nakomi Mon choix, nakomi Compliqué, nakomi Mon ex, nakomi Amour perdu, nakomi Ingratitude d'amour, nakomi Terminus, nakomi Témoignage, non, nakomaka Vanité. Après wana nayokoma Mbanda simbi touche. Après Mbanda simbi touche, nasali générique tiré nga momo, nasala yango. Yo yango momo tosala na générique wana. Bacri na makambo tu, napesi baanimateur, yo bwaka koto, yo bwaka koto, na badanse, makambo tu yango. So omoni générique wana ezalaka lokwa mwa nzembo, abenga yango mwa chanson dansante quoi. Ezala bacri ya baanimateur te, yo te, ezala ya ngai. Ngai nasalaki, napesi bango. Mais générique oyo tosala pema ya Nzambe wana, ezalaki baanimateur baye na bacri na bango, nga mpe na ye nabakisi oyo nakoka kobakisa. Oza mpe na studio. Tolongwa wana, nauti nakomi so album ya 17 titre. Nasilisi, nakomi su Problème. Nasilisi nde naboye nasu na studio. Aïe. Moza mpe na studio, ozopréparé mpe prochain. Nana banzembo lokwa baréseaux sociaux ya tour, baréseaux sociaux, bamystère, bolingo ya mystère ekoki oboya moto ya mbongo, eponi nango piaker. Bolingo ekoki oboya pilote, eponi pousse-pousser. Bolingo ekoki oboya général, eponi likili. Donc bolingo ya mystère. Cible ya bachanson na oyo yaka bana? Public. Public nyonso cible ya makasi? Public nyonso, bapatron, babola, badomestique, baétudiant, baélève, bafaser, bana pétrole, bana cirage, bana moto, bacommerçant, baministre, basango, bapasteur, bachrétien, bamusulman, banganga, bato tu, bamarabu. Nazonayeba natala bato nyonso. Wana dernier single oto? Basi, mibali, bakoko, bapapa, bana. Voilà. Wana dernier single oyo utobisa sur le marché? Problème. Problème. Hey! Mais eza mystique, eloko yango, comportement nango, même libanda mboka ntango ozokende. Te, kitoko, kitoko, kitoko. Est ce que wana wana su fo tolobela non? Ata bato balingaka biso te, babondela basi na bango na banzembo na biso. Mais ofisaka mpe? Babondela mibali na bango na banzembo na biso. Akotala mpe boye, aye atie commentaire, afingi, mais ayebi ke ata na chéri ne moko alela ye na nzembo na nga, utu aza ta na bato moko apia bango conseil na nzembo na nga. Kolanda te wana, soki bato baza na internet, nga nazwaka bango bato te, mpo bamonana te, bayebani te. Moto mosusu aza mpe kaka boliaka na mino na ye, mais un mosusu asengaki yo mbongo, opesaki ye te, aka mpe na compte ne moko akoma un mosusu krakrakrakra do, aye mpe afingi ne yo. Osani moto mosusu mpe ala fani na oyo ya makasi, mais obwaka ye libanga te. Ere mosusu ya silika ndeni obwaka ngai te. Moto mosusu mpo mona ala ex na yo, so omoni kaka, otali kaka oyo okoti, omoni afingi, ocomprendre kaka problème ya love. Mokolo azwa mobali ya solo na ndenge ando omona na bavaleur, no abayele, atika olandela o mosusu mpe ala pire masa na yo, bose comprena te, acréa bacompte na ye aka ni ofinga. Mosusu aza na ye kaka vrai vrai ya motu oyo boyokanaka te, nyonso oyo osala ya oya nde kaka kofinga. Mosusu mpe aza ne mpe musicien, mais aza na 20 compte na ye. Ye moko acréa. Ye moko acréa yango, ayaka nde kaka wana mpo adéstabiliser yo, mpo akoma bacommentaire ya mabe, mpo adécourager bato oyo balingako. Mais dans tout ça, bolongola nanu voix na ngai na baffle, bolongola camarade ya baffle yango nde eleki mpasi mpo na baffle. Devoir opesa bango. Naza kaka na baffle, sikoyo tosala ndeti Tellement mpo base consoler, voilà. Trahison ejouaka rôle nini na vie na? Ah, nga azwa mpe batrahison ebele te, nakoki ba 3 banda abotama. Neti? Hein? Neti? Non, après naza na te mpona etale bato oyo batrahisanga oyo ya TV ya bato baotala bato. Nga mpe ya mosusu, baacte na nga mosusu mpona bato mosusu bamona yango mpe trahison, ozomona. Donc nga aza na te mpona etale bato batrahisa ngai, mais naza mutu, c'est normal nazala mpe trahi mpona motu. Naembrassaka bato facilement, nalingaka bato, nalingaka koseka na bato, kolia na bato, kozala na bato. Donc ntango nde oza na motema moko ya bongo, faut oyebaka trahison eza pembeni. Esika confiance eza, trahison mpe ezali. Kutu nde boye nzeye mpe nga da nzembo confiance etambolaka na trahison. Créelango mbamo. Déjà nakosala nzembo moko, titre nango "Trahison ou to confiance". Esika confiance ezali, trahison mpe ezali, batambolaka de pair. Aya Christ Tupac, nzelo mwa baboye. Mais c'est que osala yango mpe les deux côtés, po yo mpe ya na bato mosusu bamonaka kotrahisa bango. Nauti oloba yango ke baacte na nga mosusu, neti bafanatike na nga mosusu oyo balingaka nga to bafanatike oyo mosusu mpe bana bakoka bameloma na bonne musique, aa fanatique na nga te, ayoka ye mosusu banzembo na ngai, conseillaka kaka bato. Mais lobi alamuki, amoni nga nasali acte mwa mabe, mpo na ye akozwa yango mpe trahison. Artiste oyo mpe na trahi nga pa eyo dépendre na baconsidération oyo azwilaka nga. Mosusu akoloba na décevoir ye, mosusu akoloba abaye nga, mosusu mpe akomona yango trahison par rapport nde abetelaka nga tolo. Eza mpe na bato mosusu na vie bokosololaka te? Bien sûr que oui. Ti okokufa? Ben oui. Ndeti lelo, po lelo mpe tokomomona badépart mpe koma okota na orchestre na yo. Soki lelo musicien na yo moko akomi ndenge yo lelo oza na patron na ye, ndenge yo yo, ndenge yo lelo oza na ex patron na yo, nde bozalaka en guerre bongo, yo so musicien no moko alongi mpa na yo, akomi koagir bongo to bokomi ozala bongo, oconsidère yango ndenge? Toza na concert le 24 septembre, bato baya ebele na Showbase. Et puis naa na studio, na préparé troisième album na nga, "Détermination". En tout cas, bafanatique na nga na bato balingaka nga, eloko biloko bazela nao mingi yango wana oyo mpena bato baa nango mpi bato baconsommer problème, problème ekende bien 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 makasi. Oyo kaka na kolobake, toya bato, chacun de nous ana qualité na ye, ana badéfaut na ye. Soki badéfaut na biso ezobalana te to baqualité na biso ezobalana su te, c'est normal, faut tokabwana dans le calme, voilà. Je vois Dodi Mola et la fondation Fodem, la maman Preti Yumi. Mais ke bana bato baleka na batefi, balobaka nga na bien, nga na bien, nga na moto okozala bien te, jamais moto okozalaka bien 100 te, ezalaka te. Ndeti nga nde nafandi na bike na bien na mabe mpe. Soki omonika moto aloba nga azalaka bien, nga azalaka bien, tala ye bien. Je disais même omo avena bien. Maman Patience Yumi ya Dodi Molo et Fondation Dodi Molo, je te salue. Mais Igbi na filé dernièrement les gars na TV, yo pour le bail qui vous répondre classe. Osuka la classe nini? Cinquième des Cinquième des humanités. humanités. Mais ah, yana maman mosusu na tuna, mais naomonaka oboya korépondre yango. Tiens, tuna te. Oza cours ya SN? Ouais, éducation morale et civique. Ezalaka cours moko mpona civisme? Éducation eza éducation même civique et morale. Nani? Voilà. Olobi kaka bongo, ezaka eloko moko. Na cours sikoyo ya civisme wana, apparemment ye na bato mosusu mpo tozota na TV, babiki non, faut zonga classe, ozwa cours ya ISM. Yaka conseil te, peut-être ta bando apesa cours na bando alala to wana aza veille to professeur ya SM so akoti nga mpe nga na ye. Donc kutu fa yaka suti na ndako, prof ya SM, donc ayaka su na ndako. Ya conseil ya bien, nazwi yango. Merci beaucoup, l'artiste, c'est Igbi Nafile. Il est un peu comique. On est là, on tend déjà vers la fin de notre entrevue avec lui ce soir. C'était déjà un réel plaisir d'être avec lui. Mais Binafile, vous n'aurez pas trop featuring, hein? Nga mo nde nano nasali featuring te. Banda na bandi carrière na nga, nde nayemba banzembo na nga, nazala mpena na souci mingi na impose style na nga. Je pense que lelo naa parmi bato baza na façon na bango bayembela, baa na mwa ndenge na bango moko boye oyo bato bayebeli. Ndeti nga mingimingi nayoka bato baloba musique abi na file ya roi ya matanga, musique banzembo abi na file ya roi, bato bazolela, tout ça. Banzembo abi na file ya lokwa na église, lokwa se ya Marie Misamu. Ntango toloba deya lokwa se ya Marie Misamu, lokola Matu Samuel, otyanga daa na place ya bagrand ya kosakana te. Taka balo boyemba loka Marie Misamu, banda carrière na ye na ayemba nzembo te, bato bayoka te. Mais koviser mpe carrière internationale. Bayebi so sikoyo oyembaka lokola Matu Samuel, mama na grand chanteur. Ozomona? Donc nasepelaka naya mpe na musique na nga ya matanga, mais ezwa place, es'imposa par rapport ya mosusu ya bato misusu oyo babeta musique ya matanga te, babeta musique ya bafête. Na nga, musique na nga matanga ekotaka na bafête, ekotaka na baboîte, ekotaka partout. Talaka na barumba, ekota ntina baassemblée nationale, na barumba, ekota na Stade de Martyr, bato baoyemba nzembo na yo na stade na match. Toyebi ke bato bayembaka bagénérique, mais nga mpena nakotia rumba na stade, papa. Ovisaka mpe lelo carrière internationale oyo mpe bachanson na oyo traverser bacontinent? Moto aboya yango aza te. Moto nyonso vision na ye ezalaka amata, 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 akende. Pour l'échelle nationale, déjà c'est bon, ozo entreprendre déjà ba bastyle wana nini, babiloko wana international, world team international, oyaka mwa complication côté makambo ozo entreprendre déjà bamakambo wana. Kasi yango mona yebi yo ti naokolisa mpe su langue, la langue française ekota lisusu, naza mpe ntango oyekola su anglais, makambo ebele ebele mpo toyemba yango bien. Akwasi akoleka na te mpo oloba bafrançais ebele, berere mpe ebele uto oyemba na français, bato bacomprendre bien te. Mieux vaut olobi lingala na yo oyo maîtrise bien, français moke mpe oyo ozomaîtrise. Ntango ekola, ezaki edérange matoyi ya bato te, mpona kosala mpe honneur na yo, voilà, mpona respect na yo mpe. Donc nalingi te nakotaka lelo nalali, nalamuki na bandoyemba nzembo mo boye ya français to namoloba bafrançais ebele, mais ntango kotala na commentaire boye, bafaute mpe ebele. Merci beaucoup, Mbila Fili. Après moye mpo akondone mpe bato mpe eza te, mpo moto mosusu asa mpe bafaute ebele mpo ayekola, mais oyekola mpe so ewumeli seko motu makasi. Artiste nini Bina File oyo? Uto ya mayele te, uto ya mayele te, ndani bando oyekola ti lelo toleka. Bina File, c'est l'artiste, on est ensemble avec lui. Moi olingo okotaka na terrain moko boye, naolinga nakota wana, mais naobima ngo mpona mona yo moko. Oyebi na ndenge mabe te, la langue française mpona biso awa na Congo ekóma lokola langue ya baprétentieux. Omona moto akenda mpe classe bien te, asilisa mpe classe te, mais azwi ne langue wana, akóma outilize yango mpona faire voir bato ke ye aza intelligent. Non, koloba français yango nde te eza intelligence, po tomona bato lokola bakofi Olomide, bapapa na biso bazekwa, bayebi français mpena, batanga na basorbonne, mais omona ye mpena asali émission du début à la fin na lingala, mpo azovalorize mpe na langue na ye. Koloba yango eya mabe te, parce que bato ebele bakoma koutilize yango net, bakoma mo baprétentieux nango quoi. Surtout ni question na lingala, ya répondre na français. Voilà, côté mosusu eza mpe manque ya respect. Eza wana nde yo otunanga boye, nga na lingala na répondre na kikongo to na anglais. Bamona mpe libomba. Na français babenga yango complexe. Yo mo mpe na banzembo ba complexe eza mboka no te. Voilà. Tu es vraiment naturel, Bila File. Artiste nini oyo orivaka ozala lokwa ye na carrière na ye, na posture na ye, na makambo na ye? Te, ate artiste nga nazala lokwa ye, nakomona nga Maluta Makanda ig. Moto mpe so azokola nga malroi wana nde te. Neti nga nini, nasala bémission nanga boye, narivaka nakoma lokwa File Montagnard. Ok, ngai narivaka nakomaka grand na place na nga, place Nzambe alinga nazala, yango nde fo nazala. Kofandaka bando olukangi nakoma lokwa oyo, yango omona bato ebele azalaki na carrière ne ya bien, mais ntango akoma oluka envie artiste mosusu, boza na énergie moko te, boza na savoir moko te, boza na bagage moko te, boza na chance moko te. Yo komo envie na oye, bon, en fait okomi koenvie ye, esali ememi yo nde ti place ememi wana, place okomi ta. Tala sikoyo, ben voilà. Donc sikoyo, mais tomonaka, toyibaka, namonaki parmi bato batombola musique na biso, po atombola yango, atambolaki boye, ayembaki boye, asalaki boye. Tokobanda koyibayiba, nakoyiba mwa sagesse ya mutu boye, nakoyimba façon mwa eyembeli ya mutu boye, etelemela mutu boye na podium, natalaka mpe bainterview ya bagrand mosusu mpo nakola, mais mpo nakoma lokola bango te. Donc il faut unique en son Mais comment moto okoluka okoma moto? Maître Gims afandi na ye. Eza baartiste mosusu barevaka bamikomisa ba Maître Gims d. Te, ngai apesika exemple, topesa masolo ya baartiste. Maître Gims afandi na ye. Jean Goubal mpe afandi na ye. Eh, DJ appelle masqué depuis Brazzaville, je te salue. Je vois, je lis mon bato tu barepa mpe bakoma nga bina file mpe afandi na ye. Toza basosi no ebele baza na bacité wana. Ya bamusicien. Basosi même na bamusicien ko ya basosi no mpe normal mpe oh, bina file 2 bina file 1 na bamusicien mpe bazali. Mais nga nafandi na nga. Déjà après concert obeta le 24, oyo eza grand événement, donc baproduction mosusu eza soki to fo tozela nanu fo tokai mpona voyage moko oke Europe, ekozala pour combien de temps? Et puis nga nakende Europe to nga nakendaka Europe. Ozozonga lisusu? Bai naloba bongo. Na so Nzambe asungi, avant ou après concert nabeta surtout en Europe, parce que album na nga naosala yango awa na Paris. Donc voilà. Album Détermination wana tokozela wana mwa nini? Tokozela? Nayebi nano te. Ngai soki ngai nakoma banzembo nga moko na so eye nakotisi, so eye nakotisi na bombi, so eye nakotisi na bombi. Jour kaka na olala nalamuki, namoni ke ah, il faut ebima pa, nabimisi yango. Et puis bien nango yake banzembo na nga ti nde nakotisa yango bongo na bacri na nga, ezala nabwaki na concert, ezala na rep, ezala na nini, yaka daya déclaré. Nasala mpe bongo mpo bato bayiba biloko na nga te. Donc tomona kosalia na SACEM. Voilà, omoni na nde naboye na na SACEM na na SOCODA awawa na na bavoka, na na bavoka, na na bato oyo mpena balandelaka mpena makambo na nga, na na label eya mpendaka ya mikanda na ngai ebima na guichet unique. Donc makambo na nga tout eya contrôlé. Nde ezalaka beso moto ayibi cri na nga, o refrain na nga, o vocal na nga, okoti wana na musique na o préparé kaka million. En parlant de ton label, le label Ephraim Music, oza mpe na kati ya baartiste ebele na kati ya au sein ya label, mais eza mpe na bato ebele bazobenga mpo bakota label. Bakosala ndenge nini mpo baluka bakota label? Bon, pour l'instant to tobloqué nanu, tokati nanu mambo ya kozwa bato na label, parce que toza déjà na deux artistes oyo faut to promouvoir nanu. Toza na Rwandaka, toza na Rodriguez Kadima. Tolingi tomise non sur bango, to promouvoir bango nanu. À quoi sert ya kozwa bato ebele mais okoka un mosusu kosalela bango oyo baoluka te? Oévoluer na bango ndenge na label yango, producteur, manager, yo gérera makambo na bango tuto, boévoluera ndenge? Toévoluaka na ba neti Rodriguez Kadima, ye azalaki na projet, ayembeli ya nzembo na ye, nga na ye aye as'intégrer na label. Tozwi nzembo yango, nga mpe nakotisi voix na kati. Label esaleli ye clip te. Kota clip tosangisaki, ye ayaki deja na partie ya l'art na ye ndambo, ngai mpe nazwi mpe ndambu. Label ebimisi esangi yaka selon baclause na biso, parce que ye azalaki deja na mwa avance, déjà abandaki déjà projet na ye, azalaki na mwa eteni na ye ya clip, abandaki deja bastudio na ye. Moni biso ntango ye clause na biso ezalaki ya tia ya ye bongo, biso mpe totia ya biso, tobakisa. Mais côté promotion, label moto esala yango. Eza mpe na baartiste mosusu oyo ezaki aya aa mpe na un franc te, neti Rodriguez Kadima na beti bongo. Pourquoi? Parce que aza mpe na baprêtre, azalaka na baben Willi, azalaka na basibos Sadilo, aza da moto aka na milieu ya musique. Ntango asala projet na ye, aada na bato basoutenaka ye déjà, et puis awumeli na mambo ya musique, ayebi ke ntango naya na label ekosimba tout comme ekosimba te, fo nazala deya mwa prêt na mwa makambo mosusu. Ezalaki excellent mpe réel plaisir ya kozala na yo. Totanta tanta, mais lelo ezalaki vraiment. Eza baartiste mosusu akoya aa mpe na talent naa na eloko te. Biso tosala nini? Tomise sur ye. Nyonso boza studio? Oui. Promotion na barevenu siko na bacontrat, bosalaka nde nini bacontrat nde? Non, banda baza na label na nga na tolance neti Rodriguez na tolance mpena teke oyo tobimisi nzembo mpo tomona barevenu, tout ça. Bientôt nde ebima. Nalingaki no makambo ya showbiz, sponsor ya showbiz eleka, après totindeka ye. Honorable Dedoche Lusangi, mwa mtoto ya Kisangani, ozala biso na biso bambote ebele. Son éminence maître Kazi le péché mignon, babi Congo uni toujours en avant, babi parti divin, parti oyo ekoredonner souffle na bacongolais. Congo uni taka tozala na ye, aza ambassadeur ya Congo uni, son éminence maître Kazi, déjà l'homme des actions sociales. Ata yo oyininga Congo uni eyambi ngai, kota bato mayele koleka na yo, mais nga nazalaka na bango, toliaka na bango na vice président na biso Patou Zapatero, et puis son éminence maître Kazi, namoni papa na ngai Paul Fikipo, namoni mon général Tumba Frank Bwamunda ebende ya moto, Igenzinga Vwandu dollar rouge ya Papi Matalatala Tushik Bende. Donc on est ensemble. Omar Playlix alolanda biso, Anel Kamusheni. Félicitations lisusu na honorable Patrick Mangai, désormais membre ya comité d'administration ya Ligne maritime congolaise. Mère Hélène Obonga, napesi yo mpe bambote ebele. Yannick Kinia le millionnaire, babi Joyce Malele, Yannick Kinia le millionnaire, kala te na kati ya mabele. Pablo Kini, le grand déclarant ya Luanda, Pablo Kini le grand déclarant na Luanda, napesi ye mpe bambote ebele. Ikbi na file, tokomi na suka. Merci, merci, merci ndeko Obed, merci. Surtout je m'excuse mpona baretard. Yoyebi kaka, faki totourner déjà depuis lobi, eraté. Faki totourner lelo, eraté. Studio, répétition. Donc merci mpona patience. Merci na bato nyonso batali biso. Showbase, babillet bato bazwango wapi? Et puis billet eza déjà en vente to eza en ligne? Bato bakocontacte bureau na biso, bakocontacte biso na page na biso ya Hugues Bina Filet officiel na Instagram, na Facebook. Et puis bayebi siège na biso, place torepetaka na Limete, 7e mairie, résidentielle schéma Mimi Kumbu, avenue Venise. Puis bato so bake déjà na Showbase, bakokuta mpe déjà vente ya babillet eyosalama. Voilà. Merci beaucoup. Arsène Biki Masana wana, apesi bambote ebele. Namoni mpe Gelo Baza wana, apesi bambote ebele. Conclure na biso, c'était un réel plaisir ya kozala na. Et puis je crois que ça ne sera pas une dernière fois otoyamba wana. Remercie na remercier susu ya équipe na mobimba, CGI Msilolo, JR Sambi. CGI Msilolo abanga banga. CGI Msilolo ya pale, napesi bambote ebele. Arsène Mbiki, Jires Malele, Général banga banga. Shadrach Sakala, chauffeur patron, et puis napesi bambote ebele. Niki Bitema Suprême, je te salue en passant. En fait, c'était là votre émission Vitrine des étoiles. Ingénieur Cédric était derrière la caméra, les grands réalisateurs. Continuez surtout à vous abonner massivement sur notre chaîne Congo Promo. N'oubliez pas de nous écrire pour vos conseils, pour vos suggestions. Nous sommes là, on va les recevoir avec à bras ouverts, quoi. Merci beaucoup, on se retrouve à la prochaine. Ciao.